Papa, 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 Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Papa, remontez ma monnaie. Je suis journaliste, je suis très jolie, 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 je Naza jeune fille. Wana ozana nda ko libala beza pabino. Te naza pabiso. Obota nante. Otanga ka? Te. Ndoko na msabi abota te atanga te. Ninga na tunonga mituna ka bakon. Ba keso ka misatu. Omo lelo ba jeune fille belé ba obota. Mbel ba sundu la bango. Conseil ni yo pesa etambola ba jeune fille na biso ya lelo. Conseil ni yo pesa pona bango. Ba tambula ka malam. Conseil, les jeunes filles ne sont pas en maman. Pour ça, les jeunes filles ne pas en train de se faire. Elles ne sont pas en train de se faire. Elles ne sont pas en train de se faire. Bon, le banon a m'kola lelo, eza nini, pona ba jeune garçon, na ba jeune fille, ou etambo yina bango eza mabe, olobi nini. Conseil yange eza loko a ba jeune fille, fou aye ba nzambe, aye ba peko luka, po ata bo ti, difficulté moko te komila, e tantan azo teka mwa bepis loko la nga, ya lande exemple, na gande na o teka bepis, ata ko knaza mwa difficulté, e fe na teka mwa mdem, na nga mwa kib, na nga, e ko pesa nga mwa quelque chose, e ko eba mwa ya kubo kula mwa nana. Na kuta suna jene film susu ndeko ndeko na ngai mbote nukabi ako katina otambola kana mikona na msona shuko polisa na kati ya uwenje kaka na otambola na otambola na kuta na mama na biso mama mbote mbote mama mbote mama mbote oza journaliste na bino ma joli atoza wapi toza na beate mama bito za beate toza komini ansele Yo, falo sala choix bien au bali papa amona isengo alia et comme il est le papa rambazo zali sous charge à ba jeune fille à bota zu mwana kepe sali sous papa papa pe azana mbongo te azana musala te mais pona ko inviter wane fuba tambola malamu ko tambola ka malamu ko yeba nzambe soki makoki ezata ko tanga classe me ba yeba ndenge nini ya ko viva ko tambola presende komi banda ko sila te ko tele matele mana balabala yango nde zoti na ba jeune fille ba bota bota papa ma me ba yeba ndenge nini na ko se comporter Comment on a l'élo à Boti, à Balinante, à Weleliko, Bakulibala, Bassente, à Kevan, à Nangozo, on a un conflit, Belebele, à ma famille, Bakipangate, Papa Boe, Bandogi Babimaga. Et Tamboline, ils ont bien été.
Non, je ne sais pas. Je ne sais pas. Je ne sais pas combien. Je ne sais pas combien. Moi, je suis moi, je suis là. Moi, je suis là. Je suis là. Je suis bon, conseil, on peut pas dire que nous sommes mis bas, parce que nous sommes mis bas, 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 nous sommes il faut bazala pena ko banga nzambe bango pe bazana bandeko na bango ya basi so batelimisi bango na babalabala eza bien te bajene na biso ya lelo fu bazala pe na bolingo wana ya kotika bajene fina 18h bajene fi bazana balabala ko telimisa bango eza kitoko te bon conseil nyo pe sa pona ba mama lelo o ba otika bana na bango lesale bana bango ya basi ba otika ngomba lesale mo ya mwana meki banda tongo ozo ngenda ku ba 20h ba 21h kote mwana kenda ki mama yebite mama munika mwana bimele 20h 21h atiki mwana naye akota conseil nyo pesa pona ba mama bi ba mama ya lelo neti ba mama na biso bazala ya boite me biso netang to bota bana biso toza pena na surveillance cité il faut toza na surveillance makasi mwana bimi 18h mwana nyo sazana lupang me biso ba mama lokoso nde pa na biso nde lokoso ba mama futo tika makamwana mwana na azana na age 18 ans azo ya kobimana ba $20 okabelo mama conseil nini mwana azo pesa yo pe mama ozi otena ndungo lambi olio monika kamwana nga kabela mbongo wane wuta kawa biso ba mama futo tika biloko wana fuko tuna mwana yo mbonge bele bo ozi ango wapi yo wuti wa belamba ona na sombele futo zala pena sirvan sabana biso ba mama ne futo zala na bolingo wana ya ko tango boti ozo apeki responsabilité a mwana na otuna kai yo zana acha ko bimate 18h mwana zalo no pang tango tiki mwana lesa ale ya msupe biso ba mama ba tutoti na bana na basala mobulo futo tika biloko wana fuko zala ko surveillance na bana na biso abasi 18h a mwana nyo sazana lupang amplisipe to lingiko tangisa bana te mama nyo sobiso tokoma kovana na balabala boya tamwa bambisi mibale po tangisa ta mwana mwana mwasi pe akoma lelo yo za journaliste oza mwasi siko biso pona nini te biso pe na generation na biso to bimisa pe ba mama ba bimisi na ngai na yo lelo yo za journaliste marge nga na juice cité bongo ngai pe na ko lowa te ke nga na za décis mwana nga za la décis na ko sala tu le fort mwana nga koma ta gradia le biso ba mama ndeto tika biloko wana mwana 18h azana lupango te azongi 20h eloko moko te akoti abimi ayeli ope likango oyo mama yo ndimi ayeli 20,000 ondimi 5,000 oju yo lie biloko wana ndeto tika biso ba mama ba mama futo ye bandenge ni na koboko la biso ba boko li biso pa ba mama biso peto ye bandenge ni na koboko la bana oya generation na biso gadio be atume mama biso te kama mama ngeba papa za papa zali papa salaka salaka asala ni azam infirmière papa des infirmières non papa zo sala pour débrouiller donc na ovana te ya zo luka ngape na luka po faye ke libo so faye za la ka papa ye moko te ngape mama er moko funa sunga ka na ko sunga siko lilo bana suke zani na bayo bala na pso na mikwa ya shiko production olobi ni pona zaka na otambo la ka na wenye na loka pona so na ba mama lo bana ya mukola lelo pona olobi ni pona ba mama oyo ba otika ba jeune fina bango lesa le mbele ba ke ko bebe sa bu jeunesse na bango mbele ba ke ko bebe sa bu vierge na bango Congo est pas citoyen, bi pas ces appartos mais coluka. Bon, il y a qu'à te renanda ko boye mbala mokete yo bima tant ozo luko ko zoa poko boko la bana. Mais tant ozo luka te olingi ka mwana bimeza bien te ba mama to tika biloko wana. Merci mama lobi bino ba mama botika bana. Bolande la bana na bino. Atobo ite mboka na biso za na passe. Mais passe ya mboka na biso za te ke loka passe za na mboka na biso otika mwana ya jeune fille ake kaka boye pa la jeune gasolo ba baby sa ba baby sa bougie ni nae. Donc bongote ata passe za na mboka na biso be mama ye ba konkadre mwana na yo nazaka na wenje. Aka nazaka na be ya te na komina se na wenje. Nazaka pona osoka ba mama na ba jeune fille na ba jeune garçon. Je ne sais pas si papa n'a pas de bisous. Je ne sais pas si papa n'a pas de bisous. Maman, je ne sais pas si papa n'a pas de bisous. Je ne sais pas si papa n'a pas de bisous.
Bazo respecter ba parents, bazo respecter ba mi, ba, donc ba, bazo respecter vie na bango penda ya kolata bébé. Po ba jeune fille ba respecter te que biso ndenge toza bo toza na ba parents to mitambusa malembe bango siko bazo mema na bazo kumema na divagation. C'est que yango ana bazo ba, ba jeune garçon pe bazo kende kotambusa bango na ba système moko boye ya mabe. So jeune fille ayebi kana naza naza mwana ya ndaku naza na ba parents aye bandenga ku mirespecte aye bandenga ko lata aye bandenga yako sal se lamba na ye patayer pona ko lata na ye bango bazo lata bile bile ko lata moko ya mabe basiani kasota ngo baomo na bango moye pa ko respecte ye ezate ba mama nde ba bandenga ko console bana ba jeune fille ba bandenga ko tambola malobande ango wana mama papa bi ba jeune fille ba ko lata bazo ba ko lata bien te yango moni bazo bebe donc lata na bango ezama be kala na wenje ya bete na komi na sele ana kuten sunan de konanga mwasi de konanga mbote mbote mama oh journaliste no ma joli na kombo mingi ya bien ke ya machosho o mona na epo na pozo ba keso to solo la na makamu jole kana mboka na biso kongo o zo mona lo ba jeune fille bazo bota bota donc na zo e ba te za nini na mboka na biso kongo ba jeune fille ba bota bota conseil yo pe sa pona ba jeune fille merci ba jeune fille ba bota ça veut dire ba yo ke la mingi vient ba parati. Ba jeune fille ba bota mingi pona nzala mutu so ko pesa ezemi ese maka pona 1000 francs musala ezalite ko tanga ezalite ko la a ezali molili so to komi la butu au moins ke ba jeune fille ba bota par cela par dire que et le ko sala ezate yo na ba bota papa. Ma vie na lando be so bi ke misale ezate pona nzala ngo ba jeune fille ba bota. Siko ko lo ko misale ezate yo ngasa ba jeune fille ba bota. Bon, misale za nango so ki mutke azo tanga te alors azay loko mo ko sala te a ote ka te a tanga te ton amoni mo mobala bengi azo na tan sa bidi na po kwa molili a ukwa ke kuna omo ke bato bo ta valage sa bidi ke po ko tanga na libo so ba tanga te mo ba bo ta valage on bi classe za te menoka ki la ba ke mbo na biso ba tie be ko yo fele be ko yo fele za nango ala mutu mususu sa bidi ke mam para ko tie na école mais ya susu école ya na za nango te siko o sala ni par la souci n'est qu'il y a moi la lobby qui a sali ça mais il y a souci on a été il y a des gens qui ont été en train de se faire il y a des gens qui ont été en train de se Il y a des jeunes garçons, pas Luca, trois à moitié six mois, si pas de charge. Tant de botina, ça veut dire qu'au lingi, le corps lingi, au botina, au charge, au mouki bozana, lobby lobby, botan, au lingi, ça veut dire que bon, pam, pour moi, boké, du bosson. Bon, conseil, on peut s'en faire le nom, on va jouer basé, on va baby se bante, conseil, on peut s'en faire. Conseil, on peut s'en faire, bango, tu es biké, na mokili, toza, ma camomisat, yali bosso, y'a kotanga, y'a mi balaza de sambo, y'a mi sato, y'a koya papara. Alors, conseil à copier ça, bon, ça veut dire, bah, l'ongo, la union, ça va le colou, quand le yenge, ça a sans cité. Bah, l'ouka ming, le bosso, ko tanga, pe, bah, l'ouka ming, zambé, de mon aké, kimia, et ko takacha, mbo, cannabis. Merci, maman. Nazana na wenze kaka na BAT bandeko bola nanga na mikiwa shiko production nazana na BAT na komini ya sele nazaka tujuna na bakilo na zoka pona ba mama wenze na swana mona kutana mama biso mo ateka ka fufu awa mama mbote mbote mama na monyo ote ka fufu wana bana kwambia nazana bana misatu papa salaka papa ao salate na monyo na fufu na masamu Osa tembele pe mama bi na matembele pe matembele ngo bomona siko na bi oza obe oza bana misa tu papa sala ate otangisa bonka sindenge ah to so bunda bunda ka boe maleme maleme ne to otangisa bana ka na mumu na nga kufu na matembele ya ona afute la bana nga mine mfal mwanda mundambu ka oso ma sala funu ko mbie sa ki afufu na nga nasomba par exemple Ba 50 mili na zina mwa bikolo na nga masango ata 10. Mama bi asomba ka seka fufu na 50 mili. 50 mili ona dollar za combien? 50 mili na dollar. 20 dollars.
$25. Maman, il y a 6 000 dollars, il y a 25. Et bon, ma sang, on a 10, bon, exact, on a 10 bicolo. Maman, le bien c'est qu'il y a 25 dollars. Parce que si on a 25 dollars, si on a un bénéfice, on a combien? 25 dollars, Anna. Il y a un des abos et bénéfices à l'an, on a longa, on a 5 000 colos, moins 10 000 pellicolos. Parce que tant que ça, ben maintenant que Babi qui est en bourse, soit pour conduire mon chef de l'État, Atia, ben quoi le fait-il? Si quoi on monte au lobby, ni que au bout n'a pas notre tant que ça, ben est-ce que quoi le fait-il? On est à vrai bien, c'est à faux. Maman, ben quoi le bâtir la vie, soit au fait-il, ça y a vrai-té. Ben n'a pas ok, classe qu'on a, ah on est à boire, bas à qui au benga na bango, mais bas autant à n'est quoi le fait-il? Bas au benga na bango, bas 5 000, 2 000, 3 000, 4 000, dans un foot à caca. Chaque jour on s'en bat, ça là, ben quoi l'ango fait-il? Eza pena na tinati. Oh la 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 makamwele kana mboka na biso Congo baibola na biso na micro suko position Allemagne. Mama bi souci, elo ni biso souci. Ah, neta bwe balobi classe eza te. Souci makasi bana batanga te bakoma ka baburiki mama. Eh mokonza mboka loba eh bafonga la école bana bazonga classe batanga. Mokonza mboka loba bana ba bazonga place batanga obi papa sala kati soko ba notre mumbung o tu wapi o sengi nini o lobi nini na bayo bala na biso na shiko production basala nini bo siko sona te kite fona te ka kakati siko sona ti kote kana sunga bana nga ndeni papa zo sala te papa o sala te poani musale zate azo sala te musale zate. Ah la la la, nazaka kana wenze, na baki lelo kanga na wenze, kai niki mapono sura kana ba mama, na ba jeune fille, na ba jeune garçon, na otambula kana wenze na biso. Na baki nazaka na wenze. Nazaka kana wenze. Na kutana mama na biso, mama mbote. Mbote mama. Nga mama jolie, ma chocho bongo yo. Nga mama Irani, Irani mputu mudi mabanga. Mama Irani mokutu mudi mabanga. Ah na mona babike yo mtoka ingi wenze odo na mona mesa no plein ya kosaka na te mama na epona so na yo c'est lo kimane ngale kana mboka na biso Congo akona ko betele solo mkie pona monyo oteka ya pe bia pona sunga papa ya pe bia pona sunga mama konja mboka mama ningina tuna ona mutuna umwa ndeni kimane ozo kana mboka na biso Congo ba jeune garçon ba baby sa ba jeune fille. Mama lobi apesi ba jeune fille conseil ba cha ba kanga makolo na bango to boite pas za na mboka na biso dadi ke lokwa pas za na mboka na biso ke ba soso pas ni kola pas bongo te suko nengi na tuna su mutuna mama conseil ni opesa ba mama oyo ba vanga ba ndaku ba teka kate ba sunga ba papa te na munyo zo sunga papa salaka papa na nga sala na e papa sala wai ah asana ka mutaleta azam taleta fonctionnaire. Omona ba musu omona mobala salaka meya boine yo teka nete po mbala salaka meyo na monyo papa salaka yo pozo teka hein vona nini
Bon, le quoi ma commune le bien que femme sage bâtit sa maison, c'est pourquoi nous avons femme na aucun ma bon côté. Faut na luka na sala, oh papa zo sala. Ici ka y a papa souki. Bisonde ba maman to baki saka, on a pour na kotonga. Et là on a n'ingé na le baka, on a ba maman ba kanga ma bon côté, ba maman ba lamuka, ba maman ba telema. Ngonga o to se sa souya kola la te ba maman ba lamuka ba telema pour na kotonga ndaku na bango. Et zande ba maman ba to bazo tonga ndaku. Maman le bi femme sage bâtit sa maison. Maman le bi papa salaka. Ya boy ne hôtel la papa pe katin. Habillé pas luka pe faut achaper papa poa. Mene ba maman ba no batangaka. Ba na nga batangaka. Ya el bosoza classe. El bosoza première CEO. Emi balé 5e première. Ya mi sa toana azana première ya suka na azana on a 4 ans. Babi au col les ofélé, coutu pébé au papa au salaka, yébé au banapé bamsou batan au col ofélé, et ça l'a bien, zo souna pé bien, ok pé bien. Pour nanga bé col ofélé, on a namoni loko ezali bakou pour nangaï. Po e baby si penza bana na biso makasi or bana tonga babanda otanga na bango tozo futa mbongo bana bazaki bien dès que gratuito e kota ya ye koma 0 na 0 ba mese bazo tangi se su bana te bazo linga kotangi sa bana te bana bazo souffrir na banda ko jusqu'à présent tozaka na nda ko toye ba te tokosani tokokeni ni na bana venir ango ezoke na ko beba. Le banouin Zani n'y a souka na mkwali, n'y a balo bala n'ebisonne mkwashi ko position, o lobi n'y a posé n'y. Ilobananga suke zaka kaete babongise la biso nanu bete ozomona toteka na mama pangwa bato uente zate tozo souffrir okosomba no biloko no na centre ville ko kota nango koto moto nanu transport zelu to souffrir makasi voire même maya komela bidon tozo somba bidon 100 francs donc koto tozana biso ne sengo to ndike l'état yaka na bete ote ba mona ka biso te to souffrir makasi na bete zelo likolo zelo makolezo pasuka bato moya koto la ta talon Zato bima pe bien zate na miso abato. Mama lobi koto passe, lobi passe passe zelo. Mai, bache la bango prince. Na mai boso magabido moko na 100 francs. Ngine ba 100 francs na dollar za na combien? Ah, 100 francs na dollar na ebite. Na ebite atako tu 1 pesa 100 francs te. Bona nga penda 100 francs na 10 bidons na dollar 10 bidons ya mai koto za lokwa neti na 1 dollar. Ah. Maman lobi bayo bazana ba bozwi wala posa ba songa tile bonga ta prince ata prince ba kolo e fele o bi na mboka na msalo ka li baku bongo te mama adeswala.